Donc aux assire que tant si qu'on a 65 Mobutu comme président. Dès avant si il fallait Emmanuel tant Mobutu comme président papa nous a na poste ni. Bon, tant comme président papa nangai azaki na gouvernement ya Kimba, gouvernement ezako passé dans le parlement parce que gouvernement avant gouvernement ya Kimba ezaki gouvernement ya Tchombe. Tchombe azaki mutu moko azaki na niveau moko ya corrompre ba parlementaire. Le quoi balongola que premier ministre batie Kimba mutu ba bana kolingana te na ye a jouer jeu na ye gouvernement et passaka te na parlement. Natanga azaki ministre en fonction publique na gouvernement wana. Allez, Mobutu eko sala coup d'état. Si Mobutu wasali coup d'état wana papa Bamba azana fonctionne en dehors ya parlement ya Kimba na groupe Kimba oyo passé na parlement te. Donc azalaki na fonctionne na air wana na niveau ya officiel na gouvernement congolais. Bon non azaki na parlement na gouvernement social donc na gouvernement azaki na gouvernement Kimba azaki na fonction publique. Ministre de fonction publique. Donc azalaki comme ministre na air wana. Oui, azaki ministre de la fonction publique na gouvernement Kimba et puis sénateur en même temps. Ok. Sénateur élu. Parce que Nathan Wana, bazako pexateur, cumul, pour ce député, nouveau ministre, il faut que tu postes tout ça, tout ça. À l'époque, c'était pas comme ça. Bon, si comme Mobutu a déclaré que jugement est salé manabati oyo basala ki ba pendaison na place ya public wana na Kinshasa wana. Selon yo papa na azaki convoqué aya pe na jugement wana. Donc kaka pona makamba masanga wana ka ya douane yango wana ka d'après yo nde ba benda ki aya na jugement. Non. Ça dit donc enfin ngana ki na Belgique na tango wana. Et puis moi j'avais 14 ans à l'époque. Bon, mais ndenge ba kambaleka na conférence nationale tout ça et ya ko mona na que ezaki et là comment monter pour Mobutu à pour ma en public pour accompagner ces politiciens oyo batika. Bien sûr wana yebani mais sikoyo akoyika ko tombola batu kaka na ndobo boye te ka tombola kaka yo pona utiliser yo banguna nanga baba nga yale na aponika bo. Il faut qu'il y ait une raison. Ozoma neto bandaki na lobaki bien que na Congo histoire à Congo eza na problème parce que tu traverser période où ezali que yeba mekolobate et puis yeba mekokoma pété. Si on tombe dans temps où on doit retoucher l'histoire na bana o bazali que netika bino ba papa na bino ba kufi ba martyr. Le temps arrive où droit na bino il faut bana ko yebana. Alors droit on peut yebana, il faut y a sur base ba preuve bo yo présenter biso ba public, to reconnaître ba parents na bino comme ba héros, mais avant que pesa bango droit ya legacy na bango comme ba légendaire ya héros, il faut que to yeba comment ba yo kufela parce que e kozala difficile pour na mutuneti ngai na mona ki place ba bomela ba papa na bino. Bon na yeba histoire réelle ya raison ba bomela bango te à part ki ennemi na bango parce que saga elekaki na 65 wana ya kokombola bato ebele biso ngai personnellement na yebeli yango ete papa Emmanuel Bamba en relation na ye na papa Dangenda en relation papa Dangenda na Mobutu ce triangle là eza koleka entre boye na boye ennemi na yo aza ennemi na ngai ka réel penza o papa Bamba akoye kokufela ye na Mobutu to sala ba enquête mokili lukaka eyeba likambo nini we ko sala ete papa Emmanuel Bamba yeka ko pendre ye raison we ko yiko zala ba confio yo za ko pesa ya basanga kaka elekite banini eza trop difficile. Non ça dit oui c'est ça confio kaka ya masanga il y a quelque chose où eza caché na sewana parce que tata ya ngai azaki influent deuxième personnalité après Kasavu. Bien sûr. Donc apona donc en tout cas na ba élément wana il y a ponaki. Donc, tato yangai donc pas de regretter qui. Bien sûr. Avec élément clé na côté à papa Kasavubu. Ouais. Mais ennemi no azape ennemi na ngako. Bosa na te. Awa to uti na. Oyebi par exemple na ko episode ka momoko. Na tangwana biso to ki na ngana ki na Belgique.
Nana cousin na ngamoko boye ya azaki mwa mukolo. On avait téléphoné na États-Unis. Président Lyndon John Benson. Mutazaka wana. Bon, na Rome, Pape Paul VI. Tu téléphoné roi Baudouin. Pour basenga droit de grâce. Bon, batona basenga ka droit de grâce mo ba politicien wana te. Diangenda en tant que chef spirituel de l'église moko munene na Congo asenga ka droit de grâce te. Moni. Bon, toyoka ngote. Bon, ngai question moko naza koya nango awa avant oya ko toucher place oke ko nyata wana. D'abord limisanga pona biso vérité ke tanga na ibake yo za ko benga ko eloko liboso na wele na tie nani recorder na ngai. Mais je ne peux jamais faire quelque chose na vie ya mutu. Soki nkolo ya mutu saine makambo accordé te. Yo eza na enregistrer makambo nyonso za ko solaka pona ngai kaka pona record na ngai mais na ko ipe ko détruire ngo. Soki net o permettre nga mais soki po linke interview on masolo oyo na komisa ngo pe public yo kaka mutu ko permettre nga parce nga nazo luka ba élément poto buka un peu Congo. Ko komisa ngo public batu ba nga na Congo ya Sami Bamba. Le problème est en tout cas merci minde tu ko solaka boy. Oh ça déjà interview déjà ekota ki déjà ndenge za boy parce que ça na richesse moko mwana ya Congo il faut yeba yango. On va comprendre. Et puis en plus je suis le seul fils de Bamba Oyazali Awanapoto. Tozaka mibale, moko aza na Kinshasa, ayekola mingi te na ngai abupia. Oyo mususu akolobeno ke ngai mwana ya Bamba, tinga epai na ngai. En tout cas, contact na ngai, pesa ka kombo na ye. Merci Lindo. Donc ndenge to place to kangameli wana. Raison ngai naza ko nyata place wana parce que Valera papa Bamba. Valera papa Simon Kimbango, Valera papa Dangenda, papa Kisolokele, papa Dalungana, batata na biso nyonso oyo. Ngai na mona kango une valeur d'abord spirituelle. Avant ekoma ba légendaire na ba makambo na biso kaka oh papa tel ndenge to yebela bato. Il faut to yeba ko tia ba soso na groupe na ba bata na groupe na bango. Désordre na Congo eza koleka na côté ya Kimheve. Bah, nous sommes en train mais moi, c'est ce que moi je dis. Congo est le premier pays en Afrique et qu'on est la leader en Afrique centrale. Nous avons belé parce que tout ça, la richesse spirituelle très approfondie à partir de Papa Simon Kimbangu. Oui. Mais, ayez beaucoup m'a dérangé à partir des années 60. Précisément, un papa n'a pas une liste. Papa Daniel n'a pas une liste. Voilà pourquoi ma colo et batata ont sans corruption et sans intérêt personnel. Oui. Ngai tanga za komona Mobutu ayo kota na katikati awa naza mwana matadi na kole mingi na matadi j'ai vu des réunions ba papa nyonso naza koyebisa ngai na misu na ngai na mona place bat bakanga ba na chaîne ba eko bwaka ba na ponya maya mpozo soko bi maya mpozo maya mpozo mutu po kufa kuna na se adinda kombo na ebima lisusu te akufa na se libanga. Moi j'ai vu ça na area entre Denis Paluku na Kaniki ba gouverneur wana za koyebisa yo. Ngai nazalaki na matadi wana nga naza parmi bana ya ba papa ya liboso ba papa Kinsengo Medar tout ça ba construire église Kimbangisa na matadi. Ba inspecteur Makala Bernard tout ça na misu na ngai ba directeur Lungika ma André Oya Congo Brazzaville tous ces papa là bazali ba papa na ngai na koyela mapemi na bango tant papa Kisolokela za koyela na matadi. Na ba vacances, taux de passage de boma pour kini kamba, na tango azaki na ba problème tout ça. Biso to yeba ki ba secret azana hôtel métropole azaba biso ba petit bazaki ko tina biso ba mission spéciale. Ba papa dangie na tamba kumba bango na ba chipoi na matadi wana biso ba falto sala sondage poto yeba. Batu bazana mabanga ba bomba meli wapi po ba papa dangie na mabanga biso to so mabanga na place ba papa dangie na. Vous allez comprendre Donc c'est pour vous dire qu'il n'y a pas une corruption. Et pas na ngai muto nazala beza ba livre te mais ngai mo naza livre ouais na koyiko yebso na église Kimbangisa tango ebandaka wana na tango ezalaka ke o na matadi wana ke nzela kuteza te nzela ya nkwakwa na balabala principal ti na Kimbangisa to timola na maboko nzela ezalaka te. Alors meto zonga un peu na pemeni po na ninga na yebso koma ngai naza na base naza mwana na koli na tango ba désordre za koleka. Alors papa Dangenda na papa Bamba ko kabona na bango
bokoki na bino koloba ndenge bolingi kolobela ezalaki premier ennemi ya papa Dangena c'était papa Bamba. Oui, parce que c'était la seule personne à tenir tête na Dangena pour makambo nzambe. Et puis l'unique moi na pe ba formé na papa Simon Kimba parce que papa ebele bakendaka na papa Kimbangu na Lulwabu na nani na d'abord na Kasai. Mingi bakoyaka na bango. Ba ope balanaka tina Lubumbashi, mingi pe bakoyaka na bango. Mais kuna en tout cas bato bamoni papa Simon Kimbangu na kimukolo ezali pero yango ngana yebi quoi. Oui, pe kasi yango nazo koloba te papa oyo ayo. Oyebi nani Simon Mpadi. Mpadi we? Mpadi Simon. Oya Mbanzangu. Non, oya église Nzambi Makaki. Nazana ide aza musa Mbanza kota Mbanzangu, aza mundibu ya kota Mbanzangu. Ah mundibu Ya, aza mundibu. Simon Mpadi asa kufa. Yende bakamaka na 47. Donc afandi bambula mingi na Simon Kimbangu. Oui. Kasi yango naza koloba kovanda na pembe na oui. Mais une chose baza koyoka na te parce que tendance ezaki yango mon côté. Tendance eko koma différent na tango babani kozonga mingi kati na bango na Lubumbashi bazalaki na choix ya otika kosambela ozongeli bafamille na yo ou bien ozongi na cité comme l'homme libre ou bien tu restes en prison. Choix oyo bango nyonso sans exception y compris papa Simon Kimbangu apesamelaka yango. Papa Simon Kimbangu apréfère ne kokufa mais akotika croix te mingi bandima kozonga na cité. Tala on bato bakendeki prison penza ba relégué te mais bato bazaki penza ke ba uti prison awa ba transférer na prison mosusu lokola pasi Simon Kimbangu awuti net pe Baba Emmanuel net Mpadi Simon bakende ko sala prison ko sala ko purger penza peine ya prison na Lubumbashi. Ils n'étaient pas libres, ils vivaient dans la prison, ils sortaient pas. Ils ne sortaient pas, ça c'est vrai, mais il y a une chose que j'ai dit, dans leur groupe, oui. Il y a eu aussi ceux qui, avec l'offre présentée par le gouvernement belge, oui. manipulé par Satan lui-même, que choix ezali awa, ou bien, au baniko sambela, au koufeli na prison, ou bien au tigo sambela, au zongi na cité. Mingi batika ina bango pe ko sambela, bazonga na cité. Na yebite combien de groupes à batangoto banani, je n'ai pas un nom spécifique. Mais bazalaki alors batwana mais wana bazongela o bazongela ki cité na ba kota ba Lubumbashi na kota Kananga bazalaki et puis bien après bazwi nzela na bango kozonga petit na ba Congo. Alors allô wana ntuka na yoki yango te na yebi yango te. Il y a des gens bakamati ba relégué bango net bato bakende ba oshwe bato bakende kota pati wana bakke batie bango na sawa pesi bango machete ba bongo bofanda bosambela lisusu te bozonga pe kisasa te wana si na mona bato mosusu basamba kota bangwandi na telemedi yoko mono samba mais nini yoko ngwandi ngozala na komba samba aluna te nga koko na ngai komone utaka mu Kongo bayaka na bango bakwaka bango na samba moko kote ya kasi yango te sika sikoyo père na ye le abana mwa mère na ye place olanga nde yango nazali donc sikoyo père wana na tango nakutanaka na ye ngwandi kaka te Kongo te kasi akeleke mwana moke oui place ola yango nga nazali c'est pour vous dire que ye problème ka muto ba Kongo te azo kipete mungu akomaka mungwandi yango wana naza koloba ete likambo oyo natomboli sujet oyo parce que yo beti moi virgule nga pe na landeli virgule yango parce que makambo oyo nous voulons un peu être très sérieux